Ma Mission TV, le miroir du monde. Oza impoli niveau oza ya bana basi papa Gérard alinga na mokili oza te na liste tangelanga mobali ni ya kado yo bima na ye enia makabelaka nga aza mada yaka na ye te aza baya bilongi lokola bachambre foile biloko ekufi na chambre foile tala bazola bandeko na ye eza kaka muscale moko eza kaka pilipili oyo epoli na wenze batiango ya litula moko lokola litungulu batiango na baponduso epoli wana tala niveau ezalaki molenga enekene omeli obwaki eza hygiénique molangi ya enekene mamemeli fiani pai bando banda lokolo kilo ozwaka te bando banda carrière na yo misali na considere ya memo na voyage mpo bosomba babie bino moko omeka olanda kokanga pembeni na fere egolo omoni ozala na bamisele lelo oboya fere egolo omofinga ye ozalaka na ye fere egolo omoni sikoyo omoni libabe yoka baya na yo baya na ozolala ko baya na yo fi oyo fi ya libabe venanga evenanga yo nyonso okola na yo sikoyo na mokili moko oyebana na bato nyonso bakoma basexe na vie to nini nakola na fali nakola na fere yo oyo nakola nani mana biosho okola wapi ya gibson ya ya moloko ya jidete yo sikoyo biso tokona na bango fille oza mabe oza kitoko te commando basketeuse fait libele manzombo de un an fa kozala na attaché de presse te Fabrice azala na attaché de presse te. Moninga na lobi yango. En plus na Fabrice ayebi no makambo oyo ozosala te. E considérer te. Papa chéri aza vie na ye. Mais monsieur Ngambo apa. Siko yo ozolinga osala biloko moko ofingisa musicien ya biso monene na mboka lokola Fabregas. Oyo tolinga mingi. Lokolo evi na te. Ah ah zote mingi. Tala niveau. Bongo bebisa carrière ya musicien na biso monene ya mboka. Yo tala niveau ya nyaki motema mabe fia libabe en plus toyeba na poto yebake Fabregas abenganaki ye na ndako na esika arepetaka abengana ye ekisi ozobima na babutu ozobima na babiro ozobima na bato ebele ebele na kati ya orchestre babengana yo isaginique aineken omele obwaki via libabe yo oyaka pa musicien na ntongo oyo ovandi oyo ofandi otelemi na kwe onomela masanga ena bandi mabe ezokuwa ezotanga mai lokola moto oza na zemi okomema mpe na bapili preti yalaki bokopolo mwana azali ateka bilamba okomolandana nde kokomotama na ndako moko tano obebisa vie ya rg ongobebisa rg kaka ngambo pamba na bcbg okenda kokota libala fino fino mabele mai ezobimaka ntina boni boye obebisi rêve yo nayebisaki yo yo obela liboma te est-ce que yo obela liboma yo kaka polo aloka iboto ikesere iboto ana 7 kilo demi iboto ali yo yo nini iboto aluka etobo aluka etobo amona te apanza ye makolo bino aluka etobo na omona te iboto aluka etobo wana etobo te yo fi oyo nga na osisa otaka oza na copine copine na mikwapi okabona parce que batina ya bino parfum pa lesibeni moko botola ye parfum olika mikwapi wana bima nani na grand frère mise moko ya boyine bima so alalalala o kaka ozwi mwa desa to batina ya kodo koluka bebe moko pacha chera choko abima na yo ken passe ndole na charge ne yo so yebi te biso bake tozalaka tozala le bon contact yo nde baotya na erreur Ma Mission TV, le miroir du monde. Homo Forti, c'est lui qui a. Homo Forti, c'est lui qui a. Ah, l'autre vraiment ça pour sur le côté parce que nati makasi nati mo ba Nike par rapport à mère alaki. Par rapport à mère auti Canada na ba plan. Là on va peut-être dans la tala par rapport à lui biloko te ça. Eza pe ya solo? Eza eza théâtre. Oh. Mais on pa bwaka ma. Ozwi wapi? Ya théâtre te mais lona yango lobaka kaka à propos ya bato baobenga nga bayebisa ngai leke chu bibi agangi bibi azoyamba batelefone te bibi alobi bibi aperdre na bacontrole bibi asali sali sali boye oyo ata kutu noirite pasi kaka pa moto wana aviangula te alobaka mpe abi te oviangula nga te aboyaka kutu eh, ibenge kutu motema esukaki talaka coach ibenge français to na monoko abi ata ya mama na yo moko abi te ata ya ye moko areponda yo eh. Bongo bibi nde boloko masuwa aloba te mpo na nini oh c'est quoi ça toloba lelo makambo étape moko na moko parce que nga na soda nga na leke esu nga na zozo te. Nga na soda vraiment ke soda vraiment na tele vraiment boye munduki soda mulongo te soda vraiment atelemaka boye ya ozomona elongo omoni kaka général kanyama okopusana te nga nakoka ba général kanyama c'est-à-dire que soki omoni nga ozobanga yo moko approche ata mbota mpo moko opesa nga te. Mais c'est quoi ça? Bino nyonso toyebi ke na misiki awa nyonso botelemela Carine. Carine afingaka ba musiciens, Carine incitaka ba musiciens, Carine asalaka bozuwa mpona ba musiciens. Mais lelo soki tokomi biso nyonso ndenge moko. Parce que ata Carine yango biso otelemelaka ye. Carine atika otanga kombo ya musicien te ke aloba mabe mpona musicien na otanga kombo na ye. Afingaka na respect. Afingaka aloba sa kofinga aloba alobaka makambo na ndenge na c'est du Carine yango te sala ye soki bato ba comprenaka Carine te faut ba comprendre ye. C'est du Carine yango te sala ye ke azala bongo. Afinga na jamais ya mama na ye afinga na jamais eloko ya boye. Yebi te aza ba bêtises na ye la fille là. Carine aza makambo ni homo fortis mais na alobela mutu ke aloba ya mama na yo te to incite mutu ba sens moko ya kitoko te. Elle se respecte. Elle se respecte na ndenge nini? Nga navandi combien de temps na Carine? Ba aza mwana mabe comme toi mabe oh to Carine nga alala pa na Carine te. Carine avanda pa na nga te tokutana kaka na musala. Mutu mutu aza na plan de te ndenge toza na studio na biso Carine apa na ye. Biso nde esangisaka biso ya musala te bibi avanda pa ndenge azala pa bibi te bibi azala pa na nga te. Eloko esangisaka biso eza musala. Pasa bino bokomi ko exagérer na Facebook, bokomi exagérer na internet, bokomi exagérer na makambo po boza banani, boza eloko te. Combien nga toleka tu des garçons batelemelanga mpona ba délire nasalaka, mais lelo omoni ke ba délire yango nde esali moto. Bata mayele, bata ba sujet, bata ba analyse, bakoti na buzoba. Eh, bosakana na YouTube, bosakana na site internet na ye na kosi mpe Zorro Mabiala. Ken asimbisi ye touche. Tala niveau Ken asimbi, non ya nini nsima. Eh, Zorro, les news de star, la mama, page officielle makambo kitoko eza na la mama na les news de star. Na ba j'ai la bouche de retour, ba la bouche autorisée de retour. J'ai la bouche autorisée, la bouche autorisée de retour, ba besoin j'ai connexion boye ma bebele bele. Obongisi na Zorro. Te Zorro aza ne kaka moto inaperçu, aza kaka mopepe. Ngai te na bandi no na yo mama Emilie, mama Emilie. Biso totindaki bozala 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 ba belle fille te na famille. Biso totinda yo te. Yo kende ofinga ya kosala ya mia Miriam video. Omoni okomaki ka star à vie na yo. Okomaki ya Miriam okoza aza star à vie na yo. Oh afingi ya Miriam. Yo kofinga ya Miriam. Yo la yo koloba mabe mpona ya Miriam. Landa na solution ya ya, ya foyer na yo ya makambo ya vie conscience na yo ya vie intime ya ya kati ya nzoto no oyebi eloko oza nango na nzoto na yo. Freud ete vandaka te. Fi moko be mibali nyonso baboya kobima kondima kozala bazalaka bazalaka mibali bazalaka banani ba de base na yo. Ba ex. Est-ce que mobali abimaki ngai nabima na mama Emily? Est-ce que jo moko ozoganga mpe omoni kemo kosila esala ngo mabe oasuna eloko osala te okende pa vensone mabe okende pa ve kofi mabe okende pa nani nani mabe oza na esika te wana place te oa véritable zozo mpo yo motu olingi mama bafinga bamusicien te mais kozala parti pris te sokopele na bamusicien nyonso bino bofinga bamusicien soki ekomi nde motu moko alobi mpona bamusicien bino boye botelemi likolo na bamusicien bokotela bayebi ke kino nde baza na succès bayebi ke biso nde toza na makambo mame mile mobali na voyage na mwana nsemi fi ya libabe mobali olulaka bainstrument olulaka biloko yo nake na mwana nsemi ti ake na ye voyage malgré mwana nsemi mo asombi billet na ye mais akei kaka yo naye te oke te mpo na nini mobali olulaki ba instrument chaque jeudi na vendredi kuna na nini na yolo na na nini na siko bore barepetaka kuna atiki yo bakofiona kitoko mpona toyebani na mwana seli mwana pete alekisaka nzela te e bakotuta kitoko pesa préservatif eh, tala yo fi oyo fi ya mpoka ata batindi yo bamanka kitoko ozwaka yo te simbaka yo te mibali nyonso babia jamais andimaki azala ex no na vie fi mwa maudite Yo yo trika zoro mabiala ti. O trika zoro mabiala na fete na yo. Yo bolaka esala obese eboma yo nde carrière. Omundo osila ozanga to ta osala omo sala ba direct ya molili sala nde lakisa elongi. Osala nde lakisa elongi osala ya direct ya melili sala lakisa elongi mpo oza oza la plus mauvaise fille. Ndoki. Ya oza vraiment grande chose oza la plus mauvaise fille ya internet oza fille moko mabe. Pete. Pete. Elle légère. Yo. Oh, yo benga Karine aza alima na ba boucher na ba mike. Yo bebisa mwa Karine aza aza Chris Jenner. Ma ba Kim. Alinga bébé na ye moko ba tout ake kitoko. Toko. Tout ake siko yo siko. Mibali nyonso, ba bi mobali moto kufa na Paris, mwasi ando kufa na Paris, mobali aza na nyama. Aza te. Atteint ete nyonso ya mwana o comprendre bana poto. Yo sikoyo pasi omitali bokendaka na meilleur ami no meilleur ndeko no obengaka ye meilleur copine. Bokendaka ne osala test ya sida, okenda na pharmacie, okende na pharmacie, osala na pharmacie, opesa ye 30 dollars. Kende na pharmacie, kosaka kenda na ngai ya sida te, okoma négatif. Mosalisa osalisa test ya sida te. Ese mibali baobima no, ese bayebi bango. Musicien ya biso moko ya mboka pekisa yo, keba moto ayebi ozo mikolo ozobwaka wana aza na maladi. Oza message ya musicien na biso, kenda kotransfere yango, otindela garçon yango. Omoni lelo yo eza oza voir baboteli malade, obeli meningite, liboma, motu ozosimba oza na rage, oza mbwa yango meka obundisa nga po otyanga manzaka mpona azwa rage na yo. Yo fi oyo ta fi ya libabe zozo, biloko oza bilongi lokola bila biloko epoli na chambre froide. Oyiboni boye ko nini yango esali kosila to nini, kosila to nini yango esali na internet. En plus mpe Fredi nani France Tema na opekisa na opozo, keba na fi wana, keba na mama Emili, keba na mama Emili, aza na mauvais sort déjà. Ozolinga longwa sita koma otonga yo, ofutaki salaire bien te, ye moto asala site na yo mpo ozala yo so motuka, yo so motuka te, ndenge ni ye moto aotonga yo. Mamu na oloba, balionel ekami bayebi, bachichichibola bayebi, balelo mbele Blaise bayebi, ocomprendre? C'est-à-dire que bino boze, yo oza eloko te, osaleki na baninga nyonso likarda mbwa, bokenda bopanzana parce que ozolinga baninga, baninga ozalaka ozalaka likolo ya baninga, baninga babi yo te, oza lizozo, oza lipapa, babengana na kiri na bino parce que oza mokolo ya génération na bango te. Fota kala oza mabe, fota sika oza mabe, elanga ozobeba, ete oza kaka elongi mabe, hiver elongi mabe. Nani yango asala yo? Nani afabrika? Bafabrika wana na produit chimique nini? Android na smartphone basala na entretien nini? Koni koni. C'est quoi ça? Yo kofika baya Miria, olinga ye, Miria mabondela nga, ye Miria makabela nga, ye Miria makabelaka nga. Aza madame. Yaka na ye te. Aza baya bilongi lokola bachambre froide, biloko ekufi na chambre froide. Tala bazola bandeko na ye, eza kaka muscade moko, eza kaka pilipili oyo epoli na wenze batiango ya litula moko, lokola litungulu batiango na bapondu so epoli wana. Tala niveau ye, azali molangi ya Heineken, omeli obwaki, eza génique. Molangi ya Heineken, mama emeli fia libaye, bando banda lokolo kilo ozwaka te, bando banda carrière na yo misali na considéré ya memo na voyage mpo bino bosomba babie bino moko, omeka olanda kokanga pembeni na Ferre Gola. Omoni ozalaka bamise, lelo oboya Ferre Gola, omo ofinga ye, ozalaka na ye Ferre Gola. Omoni sikoyo, omoni libabe, yoka baya na yo, baya na bazolala ko baya na yo. Fi oyo, fi ya libabe, venanga venanga yo nyonso okola na yo sikoyo na mokili mo oyebana na bato nyonso bakoma basuccès na vie to nini? Nakola na Fally, nakola na Ferre. Yo oyo nakola na alima na biosho, okola wapi? Yalanga bandal ya wapi? Ya Gibson, ya ya Mulopo, ya Jidete. Yo sikoyo nyonso okola na bango. Fille oza mabe, oza kitoko te. Batie ba le plus belle, ba le plus belle ya bafille na internet, yo oza te, oza kitoko te. Yo mama Emili, oza mabe lokola likaya bakisaka ndeki, oza kitoko te, oza omoni zozo, oza vraiment zozo, likolo kilo ozwaka te, etula yo. Nani yango afisha na yo? Mwasa mabe lokola muscade. Omoni jael abomba yo, jael azwa place na yo wana ozalaki kokangaganga. Azalaka ndeko na ye. Ndeko abeforsaka na ye kindeko. Jael otiki succès na bafridi na ye, jael azwa mbongo na ye, jael jael lokolo pete. Lokola ya mama nini, ya ndeko nini, ya cousine, ya tante nini? Nga nayeba fly, champagne, nayeba champagne overdose, basikala koyeba ye te, bamona ye te. Ah, na sisi na dossier na ye, na ye yo na Comodo, Comodo basketteuse fait libele manzombo de un an. Fabrice azala na attaché de presse te, Fabrice azala na attaché de presse te. Moninga nalobi yango. En plus na Fabrice ayebi no makambo oyo ozosala te, econsidéré te. Papa chéri aza vie na ye. Memisi ye ngambo apamba. Siko yo ozolinga osala biloko moko boye, ofingisa musicien ya biso monene na mboka lokola Fabregas oyo tolinga mingi, lokolo eyebi na te, ah ah, nzoto eminga. Tala niveau, ongobebisa carrière ya musicien na biso ya monene ya mboka. Yo tala niveau ya yaki motema mabe, fe libabe. En plus toyeba na poto oyebake Fabregas abenganaki na ndako. Na esika repetaka abengana ye. Eki ozobima na babuchu, ozobima na babiro, ozobima na bato ebele ebele na kati ya orchestre babengana yo. Usage unique. Usage unique Heineken omeli obwaki. Via libabe yo le move oyo oyo akapa musicien na tongo oyo ovandi oyo ovandi otelemi na coin onomela masanga ina bani mabe ezokuwa ezotanga mai lokola moto oza na zemi okobima mpe na bapi petit ya gi bokopolo mwana azando atekaka bilamba okomi kolandana nde kokongo na ndako moko Oh, tala obebisa vie ya ya RG. Ya RB. Ongobebisa ongobebisa RG ka ngambu pamba na na BCBG. Okenda moko ta libala fino fino mabele mai mai susu ezobimaka ntina boni boye. Obebisi rêve yo nayebisaki yo. Yo obela liboma. Est-ce que docteur yo obela liboma? Ya ya solo. Abelaka liboma asangisa kisi ya bandundu si vena kaka bosali masolo na oloba. Abebisa bela liboma. Bino mosakana na internet toni nango. Osala ba musicien mpo tomaka bino moko soki Karine abi mpona musicien bino nyonso bobimi ebele afingi afingi sikoyo yo wana basise ji basala na mokili oyo ozwa mpe intervenir otanga nkombo ya papa chéri papa chéri o camarade ya tata na yo camarade ya tata na yo kua ekomi ni bino na internet ekomisi bino ni boko bilobaloba papa chéri aza binadama werason aza werason Fally Ipupa aza Fally Ipupa hérité baza ba musicien na biso ya Congo c'est mieux que moto afinga moto ya surnommé kombo kende yo tanga kombo oza impoli oza impoli niveau oyo ya bana basi papa Gérard alinga na mokili oza te na liste tangelanga mobali ni ya kano yo obima na ye wana kombo oyo ta kombo te mpo karine abimisaka nini ayeba ye abimisi bango yo obali ni ofula na mokili bayano bane bandeko no bane famille no bane tozo ba famille so toyebi ba famille bakambi ba mama toro mama mère na nanu mutu na liboma nanu mali masanga fo apetsa baweka bozo bato wana bino ya na bino bane ovanda wapi komi na bino ba classe no bane ba directeur no bane otanga na école nini osambela na paroisse nini alata pe no oh, olata na école nini vivete nakoyelo deuxième tour alata no bien eh, nakoyelo vivete osala no mission eh, osala bango nini okende na bango wapi yo lokolo kilo lokolo ya na mbasu okende na matadi koluka paster moko boye oyiba ye 200 dollars oyiba ye 200 dollars plus yo ozalaka moto anya na afrique yo ozonga afrique bandima oti kende afrique mena mobala ya na yo babengana yango kima oui soki oza madame moto oyebani oza madame okosafiche otango otanga yo baopesa émission ya bapratique ya bapranta ya bato babandi sika baapprenti yo baémission ya bastagiaire baémission ya bato ya tongo tele matinale oyo baleka babongo na babiscuit bazopesa yo osala oza madame sala sala gare centrale vivete yo zela nsima tokosala no émission eh, tosala no mpo finga mpe ya sa omona yebisi bino ezala mbala suka komodo na ye biso yo osali biso na rtga namona batya émission en direct te Karine alonga ya deja alonga te azali kaka Karine mokonzi azali kaka ata batie yo mpe dimanche ana okotape te oposaka ata batie yo omiki kaka nsima Karine parce que Karine aya aya mama aya na dimanche yo soki banda obanda batiaka ata dimanche te soki oza eloko te oza eloko te lisaponge yoka histoire d'amour yaka saude papa na eva hey, papa chéri hey, bafille obangana bino risque te bino ebeba Eh, otanga mpe JB akofula ibwaton te akosala boye te eh, mpo oza nani zozo linzanza babi ibwato aboyi obima na ye yoka popo ayoka ibwato ikesere eh, ibwato ana 7 kilo demi tika ibwato abi yo fio nini ibwato aluka etobo aluka etobo amona te apanza ye makolo bino aluka etobo na omona te Ibwata luka etobo wana etoko te yo fi oyo nga na osisa otaka oza na copine copine na mikwapi okabona parce que batindi na bino parfum pa les ibeni moko botola ye parfum olika mikwapi wana bima nani na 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 grand frère mise moko ya boyi ne bima so alala alala o kaka ozwi mwa 200 do batindi ya kode koluka bebe moko pacha chera choko abima na yo ken passe ndole na charge ne yo so yebi te biso bake tozalaka toza le bon contact yo nde baotya na erreur fia libabe yo eh, nga misi kutu ofingi no misi eza badeli no mais kotanga koma misi te c'est ça kotanga te ekomi nango kosisa te eloko neti likolo o oh. Robino abimisi disque eleka ya Fabrice mpo nini? Parce que bino bosala promotion te. Oh. Kaka kofinga. Buka lopeka buka eye. Picasso yango wana ebima sala promotion. Fabrice sosola artiste sosola sosola ntango oyo sosola ntango oyo keba na ba journaliste na yo keba na ba journaliste na yo bakobomisa yo Fabo yeba eh Comme il respecte trop le président, il respecte ba oyo ba ya liboso na ye. A respectaka bato ya liboso na ye. C'est ça. Yo ko bebisa les relations te po yo mosala émission yebana. Eh, Fabregas ayemba bondela Fally, ayemba papa chéri, ayemba héritier, ayemba Werrason, ayemba ba misa oyo ozolingo critiquer. Yo linzanza fia libabe l'échec. Basketeuse. Basketeuse musomba lokolo kilo. Yo, boîte ma yebi mwasi alandaka ba DJ apesi ba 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 so ya ba Heineken. Oh, oza nyonga 4 mois biso okoma na mobali no kuna zandu ateka aza coopérant na zandu. Na Kabinda. Na Kabinda. Ndaka basoso. Bazo bimisa bino pe na ndako wana kala mingi wasenga mwa garantie. Iyo na telemiso na nga mibali nyonso yo bima na bazo kokai nanga. To atelemi ba jo nga baleka tu na telemi bo niveau ba jo na yo. Niveau ba passion yo olingaka wana yo fi oh, yo ofinga misia omolekela mpo soki ya Karine mokimo mopimo ba sujet bosaleli Karine fiondo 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 bosaleli ba sujet yo soki ofingi yo soki olobi eza eloko te ya bino ezalaka na problème te ya bato ezalaka na problème yo kombodo ye sofia libabe bana baninga babenga ba Josepha Poani Josepha madame aselesitaka azwaka asimbaka mataka avion yo banda voyage bozosala okiki angola na nzela aluki osala kindumba ozongi basali oka gato anniversaire na bachampagne angolaise na mpo na angola bachampagne bapreservatif bakaba na hôpital nde bachampagne bakopesa kuna na angola champagne eloko te na angola somba champagne na kini bandima yo bamoete Moete. Ça coûte à combien fiesta? Yo yo bougeant. Soki oza fils siko parce que biso ntongo na internet soki batya bafi yo soki mama emili obouja wapi na kini okoti esika babelela yo Bamiyo na zolo. bamiyo na zolo tyaka eloko na balembo mposenga ntumba mbongo oza moto ya kisi ya fatu bayoka sola lipeka Kofuta mbeka ba studio ka pamba boye. yo adora comédien moko uta poto osalela ye feti waza azovia mole nabosani nabosani yo mwasi mabe oyi Ridicule. Ridicule, ridicule nyonso yo. Napesi bino devoir. Keba na koma papa chéri binadama. Mabe elingi nzoto na santé. Keba. Surnommant ça ba banalise no ça ba chiser na bino bo keba na papa chéri. Yo, bo respecter ba musicien. Fallait moninga na bino. Boyaka moninga na bino. Mais bino pe ADT keba na ba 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 groupe bozosala po parce que ba publier bino kuna ke bolo bolusa kasi bolo komi kweli Karine ba kangala bango yo ADT. Boyebite na bino kosala babiloko mosusu bagroupe parce que bamosusu kosala bango tiango bagroupe wana bazosala bazosala biloko baotindela bango bato baotya wana bapage. Masa no Dadju mpe azoya. Odadju azoya zede Serge Ibaka bongo journaliste akoya na Dadju yo zela e Dadju tozala concert Dadju le 4 bon. Eh. Obengaki ye déjà. On a soin Dadju na snap abila j'arrive là, j'arrive bientôt là le 4 août ça va barder. Tozala biso na concert ya Dadju. Na pesi bino ka avertissement. Omeki na équipe nationale nga leke tino oyebisa parce que na monisi babili baokoka makambo te. Parce que nga internet yango esali nga lelo leke tchu. Yango nga esala nga lelo akenda ba voyage. Yango esala nga lelo ti donc le 20 décembre tozala na Paris mpo na YouTube mpo na équipe nationale. Omeki na kofinga ba musicien totelemeli osiko. Opération finga musicien tobeti yo likofi. Tokomi bongo sikoyo. Soki oze surnom surnommé etali biso te. Biso toyoki kama musicien moko tolakisa yo. Tafi ya libabe. Yo fa azwako mutu te. So musicien oconsidere ozwa il faut bavoyage osa memaka yo. C'est ça. Akei na mami azwi yo madame. Yo mbenga mpo attaché de presse azalaka te pa Fabregas. Nga mpe nakoya na kolobela Fabregas parce que nini esali bien. Oui. Lokolo eningana eh eh zote eningana te eh. Osaleli Fabregas promotion ke boloba n'importe quoi. Nayesi bino bisou bye. Bomona biya mingi ya mokonzi babi chichi chibola chibolaski mwasa mundela songe mwasa zo eh j'allais pardon mwasa zola songe bino soki osabone na ma mission TV moto akobanga moto ya te moto akosala eza te c'est-à-dire que naa na kanda jael naa na kanda mabe parce que ekomi mabe eh eh na kanda mabe Nicolas Mokonzi ayima mna aloba. Babi Omo Fortis Elikia, ah, babi Chichichi Bola, babi ya Yvette Lisiki, babi mama présidente ya, ya makambo ya Ferre Gola. Bamisa bo se tracasser te, bato bana succès nde biso yeyo. Garçon ya garçon yeyo lekechu. Bozwi wapi? Napesi bino bisous. Bye. Homo Forti, c'est Likia. Homo Forti, c'est Likia. Ma Mission TV, le miroir du monde.